Bonjour à tous nos téléspectateurs sur Congo Live TV, Bozola d'Abisso de partout, pourquoi pas Washington, Tolobi, merci P. Maton Domingi. Toza en direct de la ville à Goma et nous vous souhaitons un très grand bienvenue. Le nouveau numéro d'Abisso, il y a 19 janvier 2023, le long vendredi. Toza en direct de la ville à Dilio, Otozo Pesapote. Dilio, bonjour. Bonjour, bonjour, messieurs les journalistes. Avant de commencer, Congo Live TV est l'ingakaye, baba invité na ye, eza bazan dengenini. Bonio, boni santé. Vraiment santé, eza pepele et sengwe tondi mingi na motema, na ba information oyo, toza nango vraiment esengo. Esengwe eza mingi tondi na motema, depuis, banguna babando betama, tarakaka na bakisi kilomi bale pona esengo, c'est-à-dire nzoto pepele. To banda na ba information to na basango oyo ya lobby e yokamaki na territoire ya Kitanga ke no banani ba 23 ba beta mi sufu makasi détermination to moni e faire de 16 ans na ngotu oyo fimbo na fimbo côté ya Munguna, c'est-à-dire M23 biso bato o toza na Goma, toza na Nord Kivu, tozo yoka sango, tozo vivre yango en live. C'est-à-dire M23 et Betamaki Mkolo ya lobby somo. Ata o communiqué ba porte-parole na bango lekisaki ya koloba ete ba officier na bango mi balende ba kufaki lokuta selon nos caméras, selon ma information o toza nango toyoki plus de 50 officiers supérieurs rwandais ba kufaki na frappe à drone, coup de chapeau na mukonzi na mokonzi ya mboka na matériel oyo oyenango na Nord Kivu yango nde yeko sukisa tembe ya Kagame e yeko sukisa tembe ya Munguna kaka liwate mais matériel militaire ma arsenal ba arsenal militaire pe FRDC tumbaki na minute oyo tozolo bela totindi ba kamera na biso lisusu na frontière awa na Kiseni na Kigali to ebisi bino ke matanga somo batu bakufi ba rwandais bakufi somo tiboye baba ndio tinda ba officier mosusu ba soda mosusu ya Rwanda bazo boya ko traverser frontière ba mosusu ba bandi ko kima na alire oyo tozo kende Kagame kotika la emoko. Pourquoi pas FRDC zo respecter ce CLFT? Wana eza ba violation ce CLFT FRDC zo sala ndekojile. FRDC bongo FRDC e bandi na nute. Wana eza ka boro moko ndezo beta bango. FRDC bandi na nute. FRDC bandi na musalate. Wana eza ka boro moko. Drone likolo muzalendu na se. Yango ndezo lelisa. Sikoyo conseil on a kokyo pesa na M23 avant que FRDC banda. Avant que FRDC tia 3 bornes nyoso likolo bo déposer. Sinon mutu moko te akobima na mabele ya ba koko oyo, mabele ya Lumumba, mabele ya Kimbangu, mabele ya Etienne Tshisekedi. Ata Munguna moko te akobima. Neti boyaki nde neti bokosila awa na mboka oyo. Mais balobaki baza déterminé koko matina mboka ya Goma. Mais ti lelo tomona totika komona bango ti na mboka Goma te. Bakoyoka bakobando yoka pe komona Goma na sango. Pe komona Goma il faut zala na chance drone mona yote. Drone mona yote papa, soki drone emonio okomona Goma te. Bakotika la katamu kolomoko lisusu komona Goma toko nyata mabele ya Goma. Atam kolomo kote. Donc tout royo FRDC wazalendo ba déterminer ko sala kabito. Ah papa, oyo tozo mona totikala komona te, oyo tozo mona na minute ona Goma totikala komona te. Rwanda aleli na munoko ya mboka. Rwanda aleli na munoko ya mboka rafuye. Oyebi rafuye elobi nini? Na kufi.
rafouillé. Na koufi. Olikamboke nango fort. Soki Rwanda Monica Suko Likolo rafouillé. Ah bon. Nde bango bazoloba. Soki Monica Suko eleki rafouillé. Oyebi rafouillé lobini ni to koufi. Tolo basango lelo tongo lelo vendredi 19 janvier 2024. Na 6h juste to kikeno bombardement et betama kikuna to kikeno ba ole la fort. Bazola la pongi mikolo te. Mikolo yo faire des choses les ola lisabango pongi te. Ça qui ba côté à wapi. Mbo to yo ki eza ka côté mon côté. Na masisi na kichanga borebeti. Borebeti lisu ndete oze la bilan. Na ba après-midi na pokwa tozwa isu bila mosusu et si pas selon ba barimere otoza nango na ba centaine lisusu ya ba officier ne ba kufi ba centaine mosusu ba wa ba kufi balali me ba zone dimatin 23 zone dimatin bandi ma bandi bondi mate batika kakaba ba frappe yango boye e par de ces autres toko bonde la isu bango bandi mate ngonga ya kondima isi eleki. Ngonga oyo eza ko futa. Il faut ba futa. Bandi mate. D'ailleurs, posa na biso lelo population eza isu bandi mate. Ba bandaka ko boya na neti bazo boya nde bazo kufa. Ah. De posa na biso. Ikambo ngongo zo continuer entre FRDC à Wazalendo na M23. Le bombardement oyo FRDC zo sala. Apparemment yango nde ka makasi nango a part wana makasi ezate. Nga na EBCO papa. Bombardement oyo FRDC ezo sala. Bor moko kaka nde zo mata. Ka bor moko. Totie nano infanterie, force navale totie te. Eza ka likolo, c'est-à-dire batu bazo résister na boro moko te. Lere boro seti nyose ko mata likolo ko zala ndenge nini. Lere force spéciale ko agir ko zala ndenge nini. Yango nde na epsa soki o kanisi la fois passé na epsa ka oke. Soki etikali une semaine bokoyo ka Jesu sango ya nanga te. Lelo nanga bozo ka Jesu sango na ete. Ozoka, c'est-à-dire ba oyo mosusu bazoti ya matoi mangongi dans deux semaines bokoyoka susa ngona bangote deux semaines bokoyoka susa ngona bangote M23 ko sala nini et ko disparaître ko sila ego kende bongo yo zoka te babandi obombana na ba hôpitaux babandi obombana na ba école babandi obombana na ba centre de santé ozoka pona nini ko banga frappe. RDC, FRDC, gouvernement congolais, est-ce que vous êtes capable de détecter les trois bazolongo là, bateni, y a bien 23 Obama qui ça, la base civile. Monter à puissance et à FRDC, sur le plan technologique, sur le plan militaire, les lots M23 et bandi soki, balingi ba kota kaka réunion 10 personnes, 11e personne zana souko ito drone. C'est-à-dire, ba bombana te, ba yebake, place nyoso ba ko bombana ba okuta présence ya FRDC. Place nyoso, ezana na se ya mabele, ezana na kati ya mai ba ko kuta FRDC. Bana ya Lumumba, bana ya Simo Kimbangu, bana ya Etienne Tshisekedi, ba koko, ba ko zala na bango elongo. Est-ce que Togolo Bake Oyo est vraiment batapage au FRDC Zosala parce que ça fait plus il y a 2 ans que le M23 se trouve sur le sol congolais et que les FRDC n'ont jamais si ou bien n'ont jamais été capables de faire ça sur le sol congolais? Stratégie. Et sa stratégie. Ce que Yebi, guerre ya Russie, na Allemagne, Hitler, Boende Zalaka, Boe, Tozo Bete la ennemi. Na katia mboka na biso de façon que mikolo oyozoya Kagame na Rwanda kotika la na soda mi balé nde mkolo na kokima katiki Rwanda bazelo bozu abango na pefeto ko bi misero ngo bajene est-ce que za bajene congolais jene congolais nini yona no yebike jene congolais abanga kaliwa somo jene congolais nini oyo akokende sima M23 Togolobela Corneille Nanga depuis oyo bombardement ali bosu esalema. Corneille Nanga yo kanate est-ce que asia miretina Adaya Adaya. Il faut tolobela population solo na minute honnête tozoro ba mwana mboka abunga
Corneille Nanga Daya Kata Matoi Mangongi. Mais certaines sources confirment qu'il s'est déjà retiré dans le mouvement. Adaya Lokuta Wana, Soki Azalo Batoyo Kae. Mais ba information toza nango nanga aza nanga za na morgue na Kigali toyebi aza na kati ya morgue ba information na bino bimisi yango si toyebi sio toza na frontiere toza na frontiere tokota ka ba moko biso pe tokote la kabango tokendo sala ba recherche na kati ya no, ya nini ya morgue na Kigali nanga za ah eh adaya bore betae Bore beta e, bore zanga kombo. Ah. Eh. Tolo bela nini, tolo bela oyo, ba baton oyo e ye lobby. Ba remettre yango na kati ya maboko ya gouverneur à province. Ba bateau de guerre oyo. Yango nde na zolo ba coup de chapeau. Ba bateau wana ebimi wana. Yango nde na zolo bela coup de chapeau na mokonzi ya mboka. Excellence Félix Antoine Tshisekedi. Nekosilio, est-ce que babato ana RDC sombi yango pona kobanga Rwanda? Yango nde nazolo ba coup de chapeau nano na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi azana prise de finition azo kache Rwanda likolo azo kache na mai akache yepe azo kache Rwanda na mabele c'est-à-dire Kagame akope mate baboro na moni lelo na tongo somo yaya. Somo lake Kivu nyoso lake Kivu nyoso eza inonde na lake Kivu nyoso eza inonde somo pe balobi baboro ango eleki ata basukoi ba drone ah eh hey. Pona nini sombi ango kabo emikolo ba greve monte a puissance ya FRDC. Mais depuis, va proclamer FRDC 8e au niveau de l'Afrique, 73e au niveau de ya monde, il y a des changements. Apparemment, FRDC ça qui motive le résultat. Wana, hein? Oui, et, mais ceux qui chef ça motivé, FRDC il y a bien à fond, et là, il y a et là, il y a bas à la motivé, il y a un mboka, à l'obaki que, na mandat, il faut. FRDC ezonga na kombo nango na place nango na Afrique na 8e position pété na pesio 2 ans isusu ya Félix 2 ans ya 2e mandat ya Félix 4e place ah eh 4e place po baboro na zomona somo yaya na lake Kivu baboro oyé somo d'ailleurs proclamation ele kaki na baboro oyé bamona ki angote soki bamona ka baboro oyé mais le tozana minute on a 5 places, 5e place. Ah, eh, Ndegozil. FRDC ango boye danger monter à puissance. Tolo bela biloko ezole kala kati ya Rutshuru. Na kati ya Rutshuru population ezokufa, FRDC zo sala biloko na kati ya Masisi. Mais est-ce que tokolo bala kati ya Rutshuru FRDC échoué? Na kati ya Rutshuru FRDC échoué te. Po mission ya monguna eza Rutshuru te. Po na kati ya Rutshuru chou neza la kana Rutshuru. Chou na pomme de terre neza na Rutshuru. Vision ya monguna eza wapi Masisi Rubaya. Vision ya monguna eza Rubaya. Po na ba matière premier wana. Po ekolisa rébellion. Po économie na Rwanda. Na Kagame na minute oyo économie na eza na se. Pona nini azo zale susu na akse na matière première te. Nde yango FRDC pe miso kana Rubaya wana na Masisi. Soki ennemi alinga meka ke a akse de Rubaya frappe. Ah. Eh. Frappe. Nzela. Po soki to bengani monguna nyoso na kati ya Masisi rebelle esili. Bon, Kagame okyo sala rébellion na chute. Na Rutshuru ka chunde za kana masangu. Toki ke no M23 essayer récupérer Mushaki lesusu. Lokuta. Ezaki essayer zui, ezaki essayer bengama wana me bazui déjà Mushaki. Lokuta. Na minute nazo ebisao M23 ipanzani. M23 ipanzani. Bazoko ke susu ko za la 10 personnes étaient. Place moko 10 personnes ataso ba moni kabemba korbo likolo bakimi bakozela force ango akozwa mushaki wapi ah
Si nous avons dit 10 personnes, kaka boye, M23, bazo fane sou 10 personnes étaient. Parce que les gens qui 10 personnes, boro kiti. Boro nini wana. Boro zanga combo. Boro zanga combo. Et ça, les téléspectateurs à Congo Live TV. Boro nini wana. CH4. Mais tu vois, il va finir qui a un mot qui ancien temps. Bayana nous baba nouveau temps. Ah. Eh, bayana ngo. Boro wana. Papa, biso. Toza sur place, tozo mona makasi ya borwana. Tozo mona nete zo sale la munguna. Attention. Oyo karwande aleli rafouye. Attention. Wana ezala muloko wa mboka na ye. Ya bango rafouye. Rafouye bazos bausala kasoki ba moni borwana rafouye. Rafouye. Soki okika rafouye, loba boro si mati. Monsieur Julio, vous tous les abois. Bon anini FRDC zotia ba wazalendo liboso yango ebangi ko kende kuna. Les patriotes. Ba patriotes. Bazalendo baza ba patriotes. Bato oyo bazo bundela mboka balobi ata centimètre mon côté. Ata centimètre mon côté à République démocratique du Congo et ko kyo kende pa monguna. Yango nde bazo futisa monguna cash. Cash. Monguna zo futa cash. Toko sukala na sango oyo ya investir à président de la République. Monsieur Gilio, lobby ekozala investir à mokonzi président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo qui a été massivement réélu comme président de la République. On va dans deuxième mandat naé après lobby. Mais nakaya ba opposa toyo ki keno eza strictement interdit ko kende kuna ba bengi batu na bango po ba manifester yo konseni na. Merci beaucoup. Mais opposition eza te ke soki oza opposa ndo zanga soni moto neti oyo mosusu oyo ba benga baza 3 na yebi l'autre là les candidats de l'étranger et l'autre là vérité des urnes. Na mosusuana, ce qui combo na oyazwaka 0,03. Calculez kakana 0,03. Na République Nyonso. Ozoka, ne voit oyazwaka, c'est quoi zo benga ba Congolais awapi? Keba kendete. Gouvernement en place et monaki ke place ya kwa keir manifestation ana ekozala nakinite yangonde batie na martyr palais du peuple ba congolais mosu ba kolandango neti biso awa tokolandela ngo na television ponano ba paya baleki e belé. Population congolaise et koleka ebele waneza motema mabeso ki ba opposa bazoro babongo mais lelo balobi ke no population ekendete population anande votaki excellence Félix motinda myanzambe na 75% azata motinda myanzambe yanzambe. Nzambe atindiye na pona Congo. Ah, wapi ko? Nzambe atindiye tozwa deja na ndoto tozo mona ngo. Nzambe atinde libiso Félix, c'est-à-dire Félix neti azana za cadeau ya peuple congolais. Asa cadeau ya peuple congolais. Papa, na sengiyo. Katumbi, tikala na kasho bwe papa biso to fete na biso lobby. Moto oyo to pona kiye. Sikala nao kimia na kashobwe lia fufu nao na mosusu wana vérité des urnes yo tikala na faden house fanda nao kimia zwape ya ekra holanda manifestation oyo alobi ke no ba bombardement kozala bazana ba surprise kuna batu o nyoso bakoya wana na investiti c'est-à-dire toute personne qui sera présente na stade de martyr bango ba considérer lokola mungula akosi. A cause le loli bombardement ngwe ko uta na RDC mais John Numbi si e ata to ebike azo sala rebellion aza elongo na M23 mais ye aza soda yango nde azo kima koto po ebi sekele a boru
Mais azolo belaka ba bombardement libanda aya pe koto. Alanda nanga na kati ya morgue. Soki za mobali aya. Bombardement otokosala tokosala libanda mboka. Tika soki za mobali John Numbi na ebisio yaka na kati ya Congo soki okosala ta une semaine. Negozi le to silisa message oyo zanango pona balandi nyoso ya Congo Live TV en premier, en deuxième le Bafar DC, en troisième le au Batuana ni à Bazalendo bon beta na likolo ya RDC. Message ni nous ala kati avant. Merci beaucoup na bandi pona balandi ya Congo Live bolanda ba chaîne mosusu te. Message on a okio tinde la balandi nyoso ya Congo Live TV. Que malgré ba information otozo pesa bino ya sûr mais toza na posa ya lisungi na bino bosunga biso po toza na insuffisance ya ba matériel po to bando kitana kat to bando zela bino ba information ya moto moto ya sûr ata na kat ya front to bando ya to sengi lisungi e pa na bino. Mutu oyo azana kamera asunga biso. Mutu oyo azana eloko muke tozo tinda numero tindela biso sunga biso poto continue na lit oyo eza noble lit ya ko libere mboka na biso lit ya ko silisana na monguna na biso yango nde na okio pesa numero oza na kati ya mboka oza na libanda ya mboka sunga biso po to kobisa musala oyo ya patriotisme tina suka numero oyo eza ya Orange Money plus 243 80 30 68 02 na zongeli lisusu plus 243 80 83 08 0 68 02 ne numéro na biso oyo soki bolingi bosunga biso bosungi biso à travers numéro oyo po to développer to koba na kopesa bino ba information ya 4 message pour les voir de ce monsieur Julio na message oyo na kokio pesa na mapinga ma ekolo boza ba soda ya mboka. Bozo lata drapeau FRDC, tondimi musala oyo, bozo sale la mboka. Botikala, na position ana. Corruption to ebi, arme ya monguna lera za na echeke, ezalaka corruption. Aitilizaka mingi mbongo. Boe bate, boe baeteke, mbongo, eleki patriotisme te. Boza na mboka mosusu te, oyo bokokyo sale la, oyo bokokyo bundela, soki eza République démocratique du Congo te biso population toza na simana bino bo trahir et drapote likolo ya mbongo. Merci les dames et messieurs, et c'est la fin de cette émission avec Gilio à partir de Goma, notre invité du jour. Nous disons un très grand merci de votre partie, de nous avoir suivis de partout où vous nous suivez, mais également Tolobi Matondo Mingi Nandegonabiso Gilio. Merci et que Dieu vous bénisse et à la prochaine. Merci beaucoup messieurs les journalistes. Contact Nabiso Eza. Contact. Oui. Contact Nabiso Eza. Plus 243 97 27 144 79. Merci les dames et messieurs, c'est la fin de cette émission. Bon après-midi à vous toutes et à vous tous. Pour les détails, à Bafro et à Bitumba, Tokopé Sabino. Merci et à la prochaine. Merci beaucoup, messieurs les journalistes.